Babi na sali mpo moninga news, tanga masolo boucle. Babi na sali mpo moninga news, tanga masolo boucle. Tala mokolo ya vendredi, vraiment ezalaki danger awa na Assemblée nationale mpo na remise et reprise oyoyo ye moko président Vital Kamerhe asalaki. Kokɔta na ye ezalaki mpenza bahonorable mpe badéputé ebele basepelaki na bango ndenge mpenza papa Vital Kamerhe azongi lisusu na ebonga oyo atikaki yango pendant 15 ans. Mpenza na elengi wana, alobi mpenza kaka ndenge ezalaka, ye vraiment akobongisa lisusu oyo baplace nyonso ebebaki. Boyoka ye moko na micro ya Lingala News. Les principes sont simples. La loyauté vis-à-vis de la nation, la transparence dans le travail que nous allons faire, la collaboration étroite entre nous, l'efficacité dans le traitement des dossiers, le respect de l'heure. Papa, mama, yebake mpenza honorable président ya Assemblée nationale, papa Vital Kamerhe, oyo azongi boye, biso mpenza awa na RDC tobongi na biso, mpo vraiment akobongisa mboka vraiment kaka ndenge ezalaka. Vraiment miyebake awa na Assemblée nationale, vraiment mpenza ndenge kaka ye moko président national Vital Kamerhe ndenge azongeli ebonga na ye kaka ndenge ezalaka mpenza. Biso awa na Lingala News, vraiment ezalaka nde boye. Babi na sali mpo moninga news, tanga masolo boucle.